Hommes bien-aimés dans le Seigneur, Kolo a Pambola Bino Banso, Balandi a émission Dieu est amour, Balandi a Tingi TV, Tokabwana Kimwa Mikolo Muke, na moi ba kokoso ya technique, mais na lisungi na Nzambe, to kutani lisusu, ezaliwo ya bino, pasteur Simon Pierre Mbikai, Mokambia Etonga, Assemblée chrétienne Terre Sainte, où ezwami précisément na Kinshasa, na commune ya Lingwala, ticket Nzambe a Pambola Bino Banso. Amen. Nazali accompagné na moninga nangai mutu na Nzambe, le prophète Moïse Mbouyi. Oyo azali ko faire partir na mission Zamba Pesibiso. On a édifier libota na Nzambe. Na banzete to utaki ko landa série ya ba enseignement et belé bien que tozali ko écourter yango puisque ezali mingi. To sukaki na enseignement sur la bénédiction où ezali penza molai mingi mais loko ezali télévision to sungana ki na ezali essentiel mathématically to koya komona yango mbala liboso lelo tozali kolobela sur la malédiction de Cana ezali moko na mama na likambu na mutu ya mingi ona kosenga mingi na basali na Nzambe batu na Nzambe nyonso bolanda yango malamu Pebosenga na molimo santu a fongola mitema na bino na tinete liloboyo ezwa esika. Tozali ko tanga yango na mukanda na Genèse 9 verset 20 kino na verset 27. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Noé commença à cultiver la terre et planta de la vigne. Il but du vin, s'enivra et se découvrit au milieu de sa tente. Cham, père de Canaan, vit la nudité de son père, et il les rapporta dehors à ses deux frères. Alors Sem et Japheth prirent le manteau, les mirent sur leurs épaules, marchèrent en reculant et couvrirent la nudité de leur père. Comme leur visage était détourné, ils ne virent point la nudité de leur père. Lorsque Noé se réveilla de son vin, il apprit ce que lui avait fait son fils cadet. Et il dit, maudit soit Cana, qu'il soit esclave des esclaves de ses frères. Il dit encore, béni soit l'Éternel, Dieu de Sem, et que Cana soit leur esclave. Que Dieu étende la possession de Japheth, qu'il habite dans les tentes de Sem et que Canaan soit leur esclave. Amen. Amen. Kolo a Pambola liloba na ye. Amen. Ayebiete bozo landa biso partout. Bandeko bozo landa biso na Facebook pe bozo landa biso na mboka Brazzaville bipai nyonso chaîne na biso ezali kokoma bantenne na biso ezali kozwama. Bandeko baningami kati na nkolo Yesu Christ na kolo bake message ya lelo ndezali moko na muboku ya likambu na Nzambe. Batu mingi bazali ko umelaka na kobondela katango mulai. Bayebi makambu na Nzambe. Bazali ko kilaka pe mingi. Na lero zota la bomo inaye ozali ko sosola penza bonzambe te na kati na ye. Wete litatoli ezate. Or likambu na Nzambe soki litatoli ezate ezali lisusu na sens na yango te. Likambu na Nzambe ezali basé na litatoli. Parce que Bible ezoloba ke nkolo Yesu Christ azalaki kotangisa sango malamu ya bokonzi na likolo, mais azalaki kobengana milima pepe kobikisa babeli, voire même kosekwisa bakufi. Donc au-delà ya message azalaki kopesa ya bokonzi na Nzambe ezalaki appuyer na démonstration ya nguya na Nzambe. Et qu'est-ce qui fait que lelo nguya na Nzambe ezali penza komonisa malisusu te na kati na église corps du Christ. Voilà pourquoi na lisungi ya mulimo santo kolo a chebiso na motema toka bola maloba na Nzambe na we etali malédiction ya Cana. Mukanda to uti kotanga mais bien aimé dans le Seigneur ezali lisolo ya Noé. Noé boyebiye malam prédicateur de la justice mutu Nzambe atindelaki liloba alobi te ya baya mokili basala arche
mokope mususu atonga yango olandisa modèle na kopesa yo. Bible ezoloba d'abord que Noé était un homme juste. Noé craignait Dieu et Noé aza muto atrouvaki grâce na misu na Nzambe. Iloba na Nzambe ezali semence. Nzambe alonaka yango bipai nyonso te. Nzambe azali kolona yango na bilanga na ye. Donc soko omoni liloba na Nzambe ye pa na yo, c'est kozali moponami na Nzambe pe otrouver grâce liboso na Nzambe ezali ngolu. Alors Bible ezoloba ke Noé azwaki ngolu wana ya koyoka Nzambe kolobela ye ndenge okozala pe ozwi yango na butu na lelo, mais komeprize ngolu te, puisque reine Esther batandelaki elingende apusanaki asimbaki yango. Batu mingi Nzambe azotandela bango ngolu na nzela na liloba na ye e bazo rejeter, bazo saisir yango te. Or Bible ezoloba ke la grâce est trompeuse. Alors mukanda na Nzambe ezoloba ke ndeko Noa yokaki maloba na Nzambe atosaki yango na tango na ye baya mokili bandimelaki Nzambe te, mais Noé ya asalelaki etinda na Nzambe. Même yo pe salele etinda na Nzambe kolandisa message Nzambe azotindelo na butu na lelo kolo Yesu Kristo abikisa yo. Bible ezoloba ke Noa tongaki arche kolandisa modèle Nzambe apesaki ye, pe ya akotisaki baya libota na ye, akotisaki banyama pe biloko nyonso Nzambe asengaki na ye kokotisa. Nde na boye ya yaki kobikisa libota na ye. Na sima na Nzambe kokokisa mokano na ye ya kodétruire ba méchant na mvula we nokaki mikolo ebele eyebaki na koenvahir mokili mobimba na mai. Bible ezoloba ke Noé abimaki na kati na arche na mwasi na bana na bibwele banyama pe bandeke na likolo oya akotaki na bango. Noé abimaki na bango na kati na arche pona kobanda bomo ya sika na sima na Nzambe kobikisa ye na liwa. Bible ezoloba ke Noa yaki kokultive mabele ndeko Nzambe akozala bikisi yo na liwa ya kopesa molimo santu symbole ya bomo ya seko, mais mabele ifo kokultive yango pona ko survivre. Batu mingi bakanisaka ke le fait ya kosambela ezali ko exclure ye na kosala musala. Non, ça c'est faux. Toma Paul azoloba ke bo bika na désordre te ndenge bande komsu bazo bika na désordre na kati na bino na kolinga kosala musala te. Muto azo linga kosala musala te aza muto azo bika na désordre. Même soko azoloba langue de kolandanga malamu, puisque yo tchaka sainteté mingi nem na bisike ya ko tcha sainteté te. Alors Bible ezoloba ke Noa cultivaki mabele, lera cultiver mabele alonaki vigne boti ekoli aye kobuka yango na sena moi fo koyeba ke tango ya kolona ezali ya kolengele pe milone ezali tango pe ya kobuka ezali. Yo mwana Nzambe ozolanda ngai ozolona nini okoya kobuka nini lopi, même pona bana oboti, même pona bana ya bana na yo, puisque yo ozolona moyibi na kesi ya leta okobuka prison, okobuka prison wane kozala faute na Nzambe te. Okoya kobenga pasteur na ba intercesseur bazo sambel Nzambe abeti kara latina lunette, puisque ozobuka moyibi, ozolona moyibi plutôt okobuka prison. A Bible ezoloba ke Noé abukaki vigne ya asalaki masanga. Noé ye komela masanga, Noé alangwe. Mais Noé oyo azomela masanga azali moboti ya bana misato oyo pe abundi na kotonga arche pona kobikisa libota na ye. Noé oyo azomela masanga azali mutu aza juste ndenge Bible ezotalisa mutu azali koyoka Nzambe pe kotosa ye. Noé oyo azomela masanga azali Noé oyo azwi ngolu na misu na Nzambe. Et c'est pour autant dire que ceux qui mutu azali moyengemeni akozanga faiblesse te, puisque ya yo likambu na Nzambe c'est comme si yo bimi na lole yo tikala kosala mbeba te. Ya yo koyoka te ke pasteur asalaki boy réseaux sociaux nyonso eza ya yo.
C'est comme si yo depuis botami aux alliances Gabriel. Mais en Bible les autres que Noah est qui prédicateur de la justice. Mais mukanda na Zambé zotel c'est parce que Noah mais là qui vigne. Puisque azala qui mutu. Atikala ko koma Zambé te. Mutu atazali moyenge men. Azali toujours na esika ya kibomoto. Aza toujours na moi faiblesse songolo. Mais pourquoi Zamba azali kobeta sete na vinyo ya Noé pe na kolango na ete? C'est puisque la Bible dit que Noah trouva qui grâce liboso na Zambé. Grâce ezali ko étouffer ba faiblesse ya mutu. Zamba ezali ko pona mutu pona ba qualité te. Zamba ezali ko pona mutu ya trouver grâce liboso na ye. Puisque bino bokanisaka ke soki mutu komi pasteur ezali po awuti na lol. Te abotami na papa na mama na mai na makila azali pe musumuki. Mais seulement qu'a trouvé grâce liboso na Zambé. Pona kokoma pasteur, pona kokoma mokonzi ya mboka. Kokoma ministre. Ce n'est pas katangi koleka batu nyos. Wane ezali boyebi ya faux. Boyebi ya faux. Alors, mukanda na Zambé zoloba ke Noah melaki. D'abord, il faut qu'on saisir que grâce à Zali ko étouffé, ba faiblesse. Puisque dans l'ère David a bengisa ki Mephibosheth azala ki bosolo. Et bosolo kokaki kokota na ngumba na mokonzite. Et Bible zoloba ke ba memaki Mephibosheth avandi na mesa ya David. Azolia na mokonzi. Na l'ère wana makolo ya ebosolo ezala komona na te. Puisque mesa ezipaki yango. Mesa ya mokonzi ezali ko étouffer ba faiblesse na biso ya nzoto. C'est ça ce qu'on appelle la grâce. Amen. Entre parenthèses. Alors, Bible zolobake de quoi ya melaki masanga pe alangwaki. Dera langwe ayekola la bolumbu. À se découvrir. De bisika mamana likambu na biso ezali. Noa lali bolumbu. Noa zo sala mouvement te. Puisque faiblesse en autres et la lissier. Wane zali pe moi et l'autre faut que faiblesse en autres ko la lisayo na ba faire. Faiblesse en autres et ko ya kosala ke batu ba découvrir soni na yo. Or que oza mutu munene o ke batu ba ko ka sosola soni na yo te. Mais à cause ya faiblesse en autres puisque ozo ba ko se ressaisir te devant misol. Devant moi si abatu. Okoya kolala. Alors Bible zoloba kende ko ya lali. Lera lali mwana na ye moko na kombo na Sham. Aye koya vers moboti na ye. A découvrir que moboti alali pa za bolumbu. Deko Zambé azali Zambé na mau. Mais azali Zambé ya ba principe. Amen. Wane foye bayango. Eza désordre tozo mona na ba etandomike mikolote. Papa koza la selimbeba ameli alangwe. Mais esengami na mwana te akende ko découvrir bolumbu ya papa. Bible zoloba ke modi ala kama mabe oya ko découvrir bolumbu ya mama na ye atako ya papa na ye. Bible lobite ke milengela ou bien Bible lobite ke soko découvrir bolumbu na douche par hasard ou bien okotaki na chambre. Bible lobite ke soko événement wana e komelio o la kami mabe. C'est-à-dire que moi nazali na ba responsabilité ya ko veiller ke a découvrir bolumbu ya moboti te. Amen. Loba men bisikoza. Amen. Ba boti ba kozala na ba faiblesse. Denge tozo mon batoy ba précéder biso na kondim. Bakozala na ba faiblesse bazali batu. Mais ezali ko exclure ngolu na Zambé likolo na bangote. Mais ezali ya yote jeune prophète la muki kaka lelo dozo ya ko découvrir bolumbu ya papa o ya bandaki ministère kala po banda ko sakanele na télévision. Siko parla o lingelo banini. Yoza na onction ya mingi. Koleka ye, yoza musantu. Parcours ya sa sali yoso sali yango. Ba tentation ya sa kutena ngo yoso ko kutena ngo to komono na Kishasa. Bakozoyo na bomoyi. Sinamona kinde komoko azuka $100 akimindako. Une semaine na ekozonga na maladi. Mais yo ozo mona ngo pété. Les rozo mona mutu peut-être abongi mais azo ya kongumba mais la Zambé. Toi tu penses que c'est facile? Tu penses que c'est facile? Mais
Mais bien aimé dans le Seigneur, okanda na Nzambe zolobake sans koyoka somo ya ke na reculer ndeko oyo azo affronter bolumbu ya papa na ye. Ndenge bandeko mingi baza lelo bazoyoka somo te ya ke muto Nzambe asali na ye makambo ya minene, muto ya sali musale munene, pas puisque aza musantu mais puisque a trouvé grâce liboso na Nzambe. Mais ozomona mwana azobenga mutu wana ke ba papa ya kondima, mais azo affronter bolumbu ya papa ya kondima. Weza courage ya lolenge nini? Déjà wezali étape ya liboso, wezali komema bilakeli mabe na bomo ya Cham. Cham aza na besoin ya Noé alakela ye mabete, puisque Cham déjà asa kuti bilakeli mabe na kati na loba na Nzambe, le fait ya kamoni bolumbu ya papa na ye. Mais Bible ezoloba ke Cham azali intensifier mbeba na ye. Na esika même pas abimana bilakeli mabe na ye, Cham azokende kobeta lisolo epa bandeko na ye. Epa sem na ndeko na ye mususu. Bato mususu bazali ye moko asa découvrir nidité ya papa aseki. Mais olia bomba yango ye moko aluka même lolenge kani ya koluka mawana Nzambe, azokende kopanzaka yango nde loko yelaki na église ya kopanza ba faiblesse ya pasteur. Yango lelo omoni batieli yo maboko ya jaune ya orange, mais ya yo vie ezo changer te. Eloko yo yelaki na église yango wana ya koyeba ba faiblesse ya mokonzi, nde loko bazolaki yo na musala yango wana. Bible ezoloba ke Cham abimi akepa bandeko na ye. Ayebisi bango lobi papa kuna ameli alangwe awo tozoloba za bolumbu. Mais loko nini yo ko gagner? Yo lelo zomona kaka milangwe ya Noé na bolumbu na ye. Mais souffrance on Noé amoni pona kotonga arche pour que bino bobik yo zo yeba yango te. Ebele lelo ba façonner bango même na ba papa na bango ya kondima. Mais bazo mona ba difficulté o ba papa ya kondima ba monité pour que bango bakoma bato. So yaki na mayanzi na église. Muto yo komi kolobaka za musumuki. Sinye muto apesa ki pantalon ya liboso. C'est puisque lelo siko bakomi ko yambona honorable moko na bureau, oche mwa malasi ya $10. Nde siko ke ye akolobe donc musalo ya salaki liboso eza pamba. Et toi tu penses que si pona yo musalo ba papa na basali eza pamba, devant Dieu aussi musalo na eza pamba. C'est ça. C'est ça, les fidèles d'aujourd'hui, bazali ko anéantir ba effort conjugué na baboti na bango na nzoto na baboti na bango ya kondim. Et ils pensent que Dieu aussi agit de la même façon. Qui vous a dit ça? Na verset nini ya Bible, David a exposé ki bolumbu ya Saoul. Mais Saoul a salaki mabebele, a salaki ba erreur belé. Même mukolo Saoul azo kufa David a seka kite. Si David azo pekisa bana basi ya Yerusalem babete lisolote. Ya mutozele ko luka bomba ye. Mais ya yoli kam na Nzambe ye koleli yango wapi? Ya ke Nzambe ebisinga ka zo kufa. Soki azo kufa, nani aza éternel na mokili. Puisque ya yo prophétie ezali basé na liwa ya bato a théâtre, on dirait que ba pasteur bakufa te. Même Jacques na Bible ça bakata ke mutu. Etienne si balapida ki. Nani akokufa te na mokili. Puisque toi c'est comme si yo zo lingo bimisa bato mususu nde basumuki. Namona ki azo kwei. Namona ki même Job a perda ki biloko Nzamba zongisela ki. Na mokili Nzamba asali butu, asali pe moi. Amen. Koya kozo ba faiblesse ya bato mususu, on s'appuyer likolo na yango pona ko satirer popularité te. Popularité ko servir yo ne loko mokote soko biksamite. Amen. Eloko ezali ya mutu na likambo na Nzambe ezali ko biksam. Ezali ko biksam. Ça c'est faux. En tout cas, ndeko Nzamba pambola yo. Amen. Awa biso toye ko flatter mutu te. Na ye kote yo sango malamu ya bokonzi na likolo. Puisque yango nde ko zala accompagner na bilembo pe na bikamu seli minene. Amen. Miracle ezali ko se faire accompagner na sango malamu ya bokonzi na likolo. Miracle ezali spectacle ya banganga neta bakacherte. Alors kanda na Nzambe zolobake l'air nde kwa ke ko bete lisolo. Aye ko aggraver situation na ye. Ebele lelo baza na kati ya ko aggraver situation na bango. Baza na kati ya ko saturer malheur atroce. Makambo eza na kati na ko s'accumuler na kati na ndako
bazo sentaka bana misala ezokufa bampuku ebele bampese na ndako me bazoyeba te origine ya makambo ezouta wapi obandaki mabe yo moko me oluki sikoyo okotisa bato mosusu na mabe oyimilie moto atrouve grâce liboso na Nzambe. Est-ce que la Bible ezoloba ke Cham atrouvaki grâce liboso na Nzambe? Bible ezoloba ke Noé atrouvaki grâce liboso na Nzambe. Na moment yo ozoluka koyimilie moto atrouve grâce liboso na Nzambe ozomisala moyini na Nzambe. Ozomisala moyini na Nzambe. Bolumbu ya moboti mwana akoki koaffronter yango te. Mais bien aimé dans le Seigneur landanga malamu. Bolumbu ya moboti bazali koaffronter yango na Nzambe. Nzambe nde moto alongolaki poso ya nyama na jardin d'Eden pour kokende couvrir nudité ya Adam na ya Ève. Mais il n'appartient pas au fils ya koexposer ou bien ya koaffronter bolumbu ya baboti na bango. Ouais, c'est ba erreur très grave. Et Satan kotisi na église na Yesu Christ. Pour na koétouffer celle ya Saint-Esprit. Pour na koétouffer celle ya Saint-Esprit. Ouais, c'est inadmissible. Ouais, c'est kotelemisa biso liboso pour que to zongisa bana na Nzambe na nzela ya boyengemeni. Ouais, longo bami. Amen. Kanda na Nzambe zoloba ke bande kolere bayoki zoto esali bango malili. Milobeli ambo. Mais papa asali ba sacrifice ebele pour que biso tozala ville lo soki atongaka arche te biso tokoka kozala vie te. Mais papa za mutu bolumbu na ye koyebana te. Papa za mutu lisolo bongo ekobetama te. Bible ezoloba ke ce ménage a fait baye kozwa manteau. Manteau ezali ko symboliser honneur. Ezali symbole ya gloire. Il faut savoir honorer ses pères pendant que baza faible. Amen. Sur le bord du calvaire, muto ya bikisamaki ezali muto honoraki Jésus pendant que bango nyonso bazalaki bolumbu. Mais ya zoloba ke non oyo azali moyebi te po mériter kulusu oyo azali mwana Nzambe na bomoi. Et azotala alobi mokonzi lero koya na bokonzi na yo okanisa ngai. Amen. Jésus a ebisi eza makambo ya fin de temps te. Kaka lelo tokozala no na paradis. Tokozala na yo na lieu ya repos. Kaka lelo. Mais regardez dans la Bible après ba événement wana moye koti babange pasuki bakufi basekwi. Bible ezoloba ke soda moko azalaki wana aye koloba ke réellement cet homme était fils de Dieu mais abikisamaki te puisque ya reconnaître à cause ya baèvre oyo abikisamaki ezali wa reconnaître ki nguya na Nzambe pendant que azalaki faible. Ça c'est vrai. Nde oyo abikisamaki. Amen. Ya yoli kam na Nzambe na zoyeba te yo bayekolisi yango wapi na océan to wapi. A Bible ezoloba ke bande ko mibale bayokaki somo. Na moment yo zo propager kama be ya batu na Nzambe, na moment yo zo humilier baboti na yo. Mais ça na batu msu bazo yoka somo. Mais na moment Nzambe zo comparer mitema na bino mibale, Nzambe zo mona ke yo zo mériter châtiment. Yo zo mériter châtiment. Et Bible ezoloba ke bande ko bazimbi manteau, honneur. Mais batena honneur wana na ndenge ya ko découvrir pe bolumbu ya papa te. Puisqu'il y a des gens qui ont aidé Batu, ils ont aidé Moboti, mais d'abord, ils ont aidé c'est d'abord Moboti que toi tu as failli. Et comme tu as failli, je viens t'aider. Mais ce n'est pas ça. Ce n'est pas ça. Peut-être que Moboti qui a failli. Bible ezoloba ke bazwi manto bango mibale, basimbi yango na ndenge ya kozonga sima. Oya simbi koto bazozonga sima. Bazozonga sim. Faut reculer devant la nudité des parents. Amen. Quand Nzambe zoloba ke ler bakomi pembeni batutaki na ebite na lokolo ya Noé bayoki ke tokomi place papa azali bakitisi yango sans komona bolumbu ya papa bakitisi yango bazipi yango. Voilà le rôle ya bana et pas na baboti na bango. Mais ça biloko yozo salate zabloko yozo salate yo bundaka na papa aboti yo bundaka na mama aboti yo bundaka na mama aboti yo. Bible ezoloba ke l'air bazipi. Et bien aimé dans le Seigneur, Noé aye kolamuka ozo mona moboti yo yozo sakanela wana akolamuka
Il y a des enfants spirituels dans la foi qui pensent que penser na bango ezali décision na Nzambe. Non. Même na Bible ba David basalaki bambebe. Zamba pesaki bango ba punition mais ezalaki éternalité. Zamba yaki ko restaurer bango. Zamba yaki ko restaurer bango. Ça c'est vrai. Et qu'on ne sait même pas que ceux qui moutent à perdre poste c'est éternel. C'est éternalité. Makambu nyonso ezali ko ute pa na Nzambe. Ko ya ko éterniser makambo yo ezali pona temps mukete. Alors Bible ezoloba ke ler Noa la muki. Noa yoki yango. Noa comprendre que Chama sala kami mabe. Même ceux qui na lobité. Puisque ya a découvrir bolumbu ya moboti na ye. Alors pour que Chama ya ko se sauver te. Akoya ko sungama na mwana na ye. Na la kelesko mwana na ye mabe. Donc awozo mona ke Noé azali ko détruire progéniture mobimba ya Cham. Donc Cham a échappé te na malédiction. Puisque ceux qui na tiki Cham a ko sungama na kana. Alors il faut Cham déjà ça hérité malédiction ça que ngana lob. Il faut si ko yo na le kana vitesse supérieure na kendesko ko la ke la kana mabe. Den ozo lo ba ke ala kama mabe kana. Kana wana no botamite. Kana na no botamite. Azo ya ko hérité malédiction. Ya comportement ya moboti na ye. Aza l'esclave ya ba esclave ya bandeko na ye. Et vous savez Kana zalaki nani? Kana zalaki Lombe. Kana zalaki Lombe. L'air ba Caleb ba kena Palestine. Pona ko espionner. Ba kutaki ke bandeko ya Kana bazalaki ba géant. Bazalaki bilombe. Mais Noa zo bimisa malédiction contre peuple géant. Peuple ya bilombe ya batu batangi mingi. Batu bakende. Donc ce qui a telemi boye, c'est-à-dire qu'on zo ka somona na symbiote. De mutu sikoke bazo kende kola kela mabe. Il y a des gens au baza bilombe na savoir na bango batangi mingi, mais malédiction zo accompagner bango. Ya yenyo sazo sal. Batu bazo mone loko ya zali na zotu. Mais spirituellement Nzamba sa a détruire. Nzamba sa commission mutu pamba. Ebele batikali bilombe bongo. Ya soki azole ka batu bazo ngeseke mais les Nzamba zotal. Nzamba zolo ba oyo malédiction ezana ye. Orone komema ye. Oyo c'est fini. Na sina arrêté déjà shit na ye. Et vous verrez qu'un peuple ya batu ya mike bazo ya ko détruire batu ya Kana bilombe sans problème. C'est pourquoi zo mona yo bazo renverser ka yo même na bana mike sans problème. Sans problème. Ya yo ba diplôme soko tche ba expérience makambu nyos. C'est comme si on tue poussière kuna na kati moi même fongola ngwezate. Moi même fongola ngwezate. Na l'air bazo pesa ba tumsusu misal. Sans ko seli sabango ba interview. Ya yo fo tambola sapato cha zolo likolo. Oso yambi malédiction. Oso yambi malédiction. Deko ilobo zamba tindi ango pona yo. O se repentir. Kolongengisela yo elongi na ye. A Bible zolo ba que l'air Noa la kelie mabe. Noa s'arrêter wana te. Noa yepe ko pambol. Sem. Ba Jafet. Wana limna Nzamba zali ko fongolela pe baboti. Ya ke il faut ko pambola kabana. Amen. Faut ko pambola kabana. Moboti ko salaka ya kolongolela bana maputa te. Owe ezali kambu nini na mama oyo. Ezaka popo bino kaka soki na bota bino te. E lobi okoluka sukwa ya ko sombelo spare watts. Ongenga pe lokola ba mama nyos. Mais ozoyeba te ko solo na ki malédiction. Osolo na ki malédiction na kati na mwana. Oyo longolela kiliputa wana. De oyo ozoluka sukwa ka liese yo. Avant disona ba condition bien. Noa zoyeba ke malédiction se kangi moko.
pona mbeba na ye. Mais malédiction ko kanga batu nyonso te na kati na ndako. Na kati na ndako. Il faut pe batu mususu ba pambwama. Ngana zo linga ke yo ozala na liste bato bazo pambwama na butu na lelo. Amen. Ya kenzambe na Israël atala kamem mbola moyo osali. Ça c'est vrai. Honneur oyo pesi na basali na Nzambe. Amen. Mabolongo bukaki kamem pona kosambelele mutu na Nzambe moko ya koisamaki. Amen. Nzamba pambola yo. Amen. Bible zoloba ke Nzamba ye ko pambola, Noa ye ko pambola bana ne mususu. Baboti fo ba pambola kabana. Baboti fo ba pambola kabana. Nudité ya baboti. Soni. Quand nous parlons de la nudité, tu allez comme soni. Ko exposer ko bundisa. Muto ya bimission na ministère. Muto ya bimission na mokili. O ya bimission na ba affaire. O ya sali ke okoma mutu. Ezali ko bomela mutu mwinde. Tozali ko tanga mukanda na Nzambe. Tozali na Proverbe 20 verset 20. Puisque yo nyonso eza kaka bitumba ya libota. Nyonso eza bitumba ya libota te. Malédiction ezali ko ute pa na Nzambe. Eloko batu mingi bayebaka te. Bénédiction pe ezali ko ute pa na Nzambe. Soko tangi na Deutéronome 28. Okomona mapamboli oye kolanda Israël na moma ko obéir Nzambe. Mais okoya komona bilakeli mabe oye kolandela ye na moma ko désobéir. Soki Nzamba pamboli mutu akolakele mabe azate. Amen. Balak ayebis balama ayebisaki balaka lobi bato yo zolo banala kela mabe. Mais Nzamba lakeli bango mabe te. Ko ngana kolakela bango mabe nde. Atelemisaki cet hôtel. Mais azaki na incapacité ya kolakela Israël mabe puisque oya lakela kamabe alakela ki bango mabe te. Amen. Soko moni malédiction alibote ye ko kanga yo bandelana na relation na yo na Nzambe. Bandelana na relation na Nzambe. Avant banda ko akize bandoki baza banda liboso na Nzambe na Israël. Zambo ya lobaka na kake na moto. Nzambe na Israël ko sakanele ye. Mais benga nganga moko ya franc-maçon tuna ye akoyebisa yo qui est l'Éternel le puissant de Jacob. Amen. Un vaillant guerrier. Moïse azoloba que l'opérant des signes et des prodiges. Amen. Mukanda na Proverbe 20 verset 20. Tozali kotanga na kombo na Jésus Christ. Amen. Si quelqu'un maudit son père et sa mère, sa lampe s'éteindra au milieu des ténèbres. Amen. Awezali Nzambe ye moko de mutozolo. Soki muto alakeli papa na ye mabe. Ata ko mama na ye. Mwinda na ye ko bomana na katikati na butu. Amen. Est-ce que vous comprenez la parole de Dieu? Très bien. Butu de période muto azana besoin ya mwinda. Muto azala na besoin ya mwinda na moite. Puisque na moi ezongalisa batu nyonso. Mais butu ezali période ya obscurité oyo mutu aza na besoin ya mwinda pour kayeba lipe eza wapi, dra eza wapi, mwana na nga aza wapi. Mais na moma wana nde moma ya yo mwinda ezobomana. C'est pourquoi ozomona batu mingi bazoluka lipa bazozwa yango te, puisque tozali kotraverse na période ya butu. Tomopona azoloba ke la nuit esi ekomi déjà avancé, bon milengele pe bosenzela. Mais pendant que l'église est allée traverser période ya butu, ya yo mwinda bakoya koboma yango. La lumière, c'est la parole de Dieu. Amen. C'est Jésus-Christ. C'est la solution par excellence. Jésus, c'est la guérison. Jésus, c'est la vie. Jésus, c'est la résurrection. Ça c'est vrai. Yo bakoya kobomela yo solution pendant que ozan a besoin de solution. Ya yo mwinde koya kokufa. Ya yo mwinde koya kokufa. Amen. Ebele minde kufi na période azalaki na besoin aluka yeba bisika nini na kozo libala, bisika nini na kosungam, leri ya kopona mobali ya bien de moma ya kende kopona papa oyo na kindoki ya depuis bo mwana.
mwinde kufi na moment ya kosala choix ya mobali mwinde kufi. Ah oui, puisque batumi bakasa kindoki ezaka na bana basi te ba papa ya mabumba za na kindoki. Bon soki mutali yango na bomwala liko lo bakeso bandiko lo ba français je suis au Bordeaux tout ça nde seni nde bimisi kindoki. C'est ça kaka. C'est ça kaka. Ah, na moment sikoyo oza na besoin ya lumière pona kopona mwasi. Na moment oza na besoin ya lumière pona koyeba faire nini na kosala. We ko simba na kende na ngoli boso na tangisi saba na classe na moment wana ya yo mwinde zokufa. Nini ezo ya koboma mwinde na bomo ya ndeko azo tambola na molili azo yeba te azo kende wapi. Ako simba nini vie ekomeli ye compliqué comme 8. C'est puisqu'à laquelle qui moboti na ye mabe. À laquelle papa abimisa qui na ministère mabe. À laquelle pasteur na ye mabe ndeko église eza prison te. Soko za na église omoni ke zo simba te bima na malembe koloba te. Est-ce que balobi ke po bima na église il faut ka koloba. Okende ozo tonga pasteur ozo kutana na ba partenaire mususu mama boye makambo ezo sale makuna te kaka soki boyebeli oh tango yaki nanani ozo mon dengo zo milukele oyo bako kende ko chelo maboko na apôtre Kankeze pasteur Soni bako sangisa ya yo elonge ko changer te ya yo ko changer te. C'est pourquoi zo mon osilisi bangomba nyoso ya Kishasa Nikolo komi ko kende kota ba Congo. Nikolo komi ko kende kota ba Congo. Na moment mususu azaka ka soki ya bisikolo Yesu Christ maloba mibale zamba sali. Bible zoloba que la prière fervente du juste est efficace. Amen. Na moment za moyenge menite par rapport na loba na Nzambe okosambe le mingi eloko mokote eko changer. Okotinda moto kakelongi na yo nde kubanda kozika. Kaka ya yo longi ndoko mon awo ezo yinda kote musezo ko mavere. Soki mutola keli moboti na ye ya mwasi ata ko ya ye mwinda eko bomana na katikati ya butu. Na lera kozala na besoin ya koyeba bisika nini na chalokolo. De moment mwinda na ye eko ya ko bomana. Soki mwinde bomani Nzamba koloba te. Nzamba koloba ndenge nini? Puisque mwinde bomani. Nzamba zolo ba bisika lumière ezali. Amen. Toko tanga na 1 Samuel 3:3. Parce que ezali maloba na Nzambe. Na lobi ke ba enseignement on azali ko pesa ngo na mikuse. Toko yaka toujours ko zongela. 1 Samuel 3 verset 3 kino na 4. Amen. Tozali kotanga na kombo na Yesu Christ. Amen. La lampe de Dieu n'était pas encore éteinte et Samuel était couché dans le temple de l'Éternel où était l'arche de Dieu. Lozoka ke mwinde ezali kopela bisika arche na Nzambe ezali. Do bisika Nzambe ezali nde bisika mwinde ezali. Mwinde na lebomanaki te. Nde bisika pe Samuel alalaki. Et Bible ezoloba qu'alors l'Éternel appela Samuel, il répondit, me voici. Yo Nzambe benga ko lisusu. Yo na butu soko lali ezaka ka mari de nuit, femme de nuit. Nzambe benga ko lisusu te. Puisque mwinda basi babomi yango. Babomi mwinda pourquoi? Babomi mwinda pourquoi? Okeyo zola kele moboti na yo mabe. Ozola kele muto ya bimisi yo asokoli yo. Moboti na kondim. Moboti oboti yo na nzoto. Na ono zolo bela baboti na sens nyonso. Puisque na Ephésiens Bible zolo ba ke commandement we ezali na elaka. Ezali ya ko honorer moboti. Po oumele na mokili. Ça c'est vrai. Ba commandement nyonso eza na elaka te. Le commandement où ezan ne laka ya ko umele na mokili. Ezeli ya ko honorer moboti. De bozo mona liwa mingi la muki mikolo na kati na batu. Bozo mituna liwa ezo utana nini? Bandeko. Liwa eza pamba te. Okozo misolo okozo biloko ya mokili. Mais ko umele pe na mokili ezali loko msusu. Amen.
Nzambe azali nzambe ya ba principe. Awa Bible ezoloba ke mwinda na ebomanaki te. Bible ezoloba ngo pamba te. Bible ezali kotalisa importance ya mwinda lere ezali kongalisa. Ezali kwatire mungongo na nzambe bisika mutu alali. Okoya koyoka liloba na nzambe te soki mwinde bomani. Or liloba na nzambe ezali koya na guérison, puisque Bible ezoloba ke na mikakata na bango babelelaki nzambe kolo atindelaki bango liloba bikisaki bango. Na mukanda na Luc 8:11, Bible ezoloba ke la parole est une semence. Nzamba ko semeni na bomo inayo. Mwinde se kufi. Paul akelaki moboti na yo mabe. Tozali ko kende muke muke. 1 Roi 11:36. 1 Roi 11:36. Bande koposo ezoya liboso tokoyekola makambu mingi na lisungi na Nzambe. 1 Roi 11:36. Bible ezoloba nini? Je laisserai une tribu à son fils, afin que David, mon serviteur, ait toujours une lampe devant moi à Jérusalem, la ville que j'ai choisie pour y mettre mon nom. Awazali mosakoli azali ko s'adresser na Jeroboam. Oyazalaki mokolo ya serviteur na kati na ndako ya Salomo. L'air Salomo asumuki, puisque Salomo apesaki importance mingi na bokonzi na ye. Or que David y apesaki importance mingi na relation na ye na Nzambe. Ezali makambu tokoya komona lopi. Amikolo ezali koya. Alors, Salomo l'air atengami na kobalaka basi ebele ya bakonzi o Nzambe apekisaki bango bamboka Nzambe apekisaki bango. Pona ko affermir pouvoir na ye. Donc aveiller na mobeko Nzambe apesaki te. Nzambe ye ko rejeter ye. Alors, Bible ezoloba ke Nzambe ye ko bimeles comme un serviteur na ndako ya Salomo. Na kombo na Jeroboam. Nzambe zoyebise ke yo Jeroboam o mérite kutubo konzite. Mais ngai Nzambe na poni yo. Na kopesa yo 10 tribus. Mais na kobotola nyonso te. Na kotikela David tribu moko pour que mwinde bomana te na ndako ya David. Et vous comprenez l'importance de la lampe? La lampe peut être tribu. Moko to mibale. La lampe est cause la moine. La lampe est cause le ministère. Mais ce qui est koufi de l'église peut koufi. Ministère est koufi. Libote koufi. En Bible, les autres disent que lampe, nandoku ya David, ezali représenté même na 2 tribus. Puisque Jéroboam a cause mibale. Lokola Jéroboam a cause 10, mibale we kotika le cause la lampe, nandoku ya David. We kotika les zongal. Est-ce que yo mwinde ngalaka lisusu na ndako na yo? Na moment bakonzi ya mboka bazo respecter ba père spirituel te. Ekoki ko boma mwinda na kati na mboka. Na moment zo reconnaître père spirituel na yo te. Eko bomela yo mwinda na ministère. Eko bomela yo mwinda na ministère. Okozala ozo yenga yengana na kamwa mouvement ndeko ya mwa tango muke. Bible ezali koloba que la nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas? Na masese ya mokili bazoloba mukolokoli ya ligorodo ezali mukoloko mama kwanza te. Mwinde koza lese kufi otikali ya lilingi ya pamba. Ndeko zongela Nzambe. Zongela Nzambe. Ola keli moboti na yo mabe. Mwinda na yo kokufa na katikati ya butu. Awo tozo mon ke mwinda ekoki kozala représenter na tribu na mboka. Mais tozali kokende kaka na 1 Roi 15 verset 4. Pona koya ko conclure na message na biso to ko conclure ona mukanda na Job. 1 Roi 15 4 ezoloba nini? Mais à cause de David, l'Éternel son Dieu lui donna une lampe à Jérusalem en établissant son fils après lui et en laissant subsister Jérusalem. Awa à cause ya David, Zambazo sepele que Jéroboam plutôt, mwana ya Salomo, aitika lazo konza
na Jérusalem. Bon, Roboam wazali kotikala lokola mwinda. Zamba zotikala David mwana moko lokola roi akamba même des tribus. Awa l'air soko moni Roboam omoni mbala moko mwinda. Wezeli ko éclairer ndako ya David pour que ndako ya David ezala na molilité neti ya Saoul. Ndako ya David soki mutu atali amona quand même que na kati ya ndako ya mokonzi Roboam azali. Amen. Roboam azali. Yo mwinda ya ndako ese kufibana nyonso bazomela diamba na lotoko. Ba nyonso baza ba miibi bakuluna. Yo kaka l'église kembo matambu ya basel na Zambe na munoko kochola batu ba image ya mabe ya basel na Zambe ba conversation kokosela batu na Zambe makambu me ozo mona makambu weza kosalema na kati na ndako te weza kosalema na kati na ndako te awo puisque David azalaki ko honorer Saoul David azalaki mutu ya kopesa limieme na batu na Nzambe Zamba zoloba ke na kolinga te mwinde kufa na ndako na ye na kotika mwinde etika lezo pela meme mwana na ye moko atikala na bokonzi ne ngumbo nga na poni ndeko respecte baboti ya mulimu respecte bato ba précédé yo na kondima Zamba atikala zongengisa ndako na yo. Amen. Zamba kotikala zongengisela ndako na yo meme ne loko moko. Amen. Meme na mwana moko. Abatu bazali komonela David na nzela na Roboam. Roboam. Bien que j'ai Roboam azwaki di tribu, mais Roboam atikali mwinda na ndako ya David. Roboam atikali mwinda na ndako ya David. Deko wana kokamo mingi. Soki yo ko résister na mbele Zamba zotinda. Pour que mitema ya bayike zonge pa na ye. Mitema ya bayike zonge pa na ye. Lelo likambu na Nzambe komi potopoto. Pona ko gagner biloko na se na moi. Pour que batu babetela yo maboko. Les gens se permettent ya ko attaquer bato esengeli ko attaquer te. Mais likambu na Nzambe tokoti yango pona lokumu te. Lokumu ya batu babetela maboko. Eko servir yo ne loko mokote. Eko servir yo ne loko mokote. Lokumu esalaki ke babenga na Satan lola. Azalaki Lucifer kun ange à lumière babengana ki pona lokumu daye kokoma Satan le diable le serpent ancien lokumu ekolongola yo likolo ekokitisa yo na se ekoya kozangisa même bisika kolala lokumu ekobomisa yo avant koya koluka lokumu likolo na batu ba trouver grâce na misu na Nzambe te eko servir yo te eko servir yo te mukanda na Job ezolobela biso nini puisque tozali toujours na kati na kotala lolenge kani Nzambe azali koboma mwinda Nzambe azoboma mwinda ya Cham Kana Bible ezoloba celui qui a le fils a la vie mais awa bazoboma mwinda ya Cham ezali po Cham atikala mutu nini puisque mwana moko aza na ye Kana bazali kolakela ye mabe atikali esclave c'est que mwinda na ndako ya Cham c'est fini. C'est fini. Job 18. Job 18. Amkanda nangayo ya Louis II. Na verset 5 à 7. Bible zolobanin. La lumière du méchant s'éteindra et la flamme qui en jaillit cessera de briller. La lumière s'obscurcira sous sa tente et sa lampe au-dessus de lui s'éteindra. Ses pas assurés seront à l'étroit. Malgré ses efforts, il tombera. Awozomona ke Bible zoloba ke mwinda ya méchant ekobomana. Bible ezali kotia yango na fitir. Iske na koza la ndenge Nzambe azoloba boy. Yo zoloba ke naza bien. Na uti Paris. Naza bien. J'ai des partenaires. Les gens m'appuient. Je suis fort. Mais j'ai rassemblé la kepa nangai. Songolo assemblé la kepa nangai. Mais la Bible zoloba ke s'éteindra. Même ceux qui ont appelé le lot, ekoya kobomana lobi. Ekoya kobomana lobi. Ce n'est pas le même jour où on a bimisé qui malob. Dès qu'on a comme esclave. Il aurait fallu un temps pour que l'Iloba Nzambe ya koko kisama. Ba wumelaki, ba komaki ba tuminene mboka na bango ezalaki elengi na biloko ya mutui.
mais liloba ya Noé eyaki kolata nzoto. Eyaki kolata nzoto. Amen. Eyaki kolata nzoto. Un jour Nzamba sisitaki batu musika po baya kobotola mabele wana. Esalamaki mbala moko te. Awa Job azoloba ke mwinda ya mutu mabe kobomana. Ba effort nyonso azosala ekozala pamba. Ndeko na moment oyebi ko honorer baboti te. Na moment ozali ko s'engager ya ko exposer pe ko affronter nudité. Ya bato babimisi yo basali yo ozala mutu. Yebe ke mwinda na yo atezo briller lelo ekobomana. Amen. Ekobomana. Ça c'est vrai. Mwinda na yo atezo briller lelo ekobomana. Succès ya lelo ezali alobite. Tomona kayango na bandeko ya politique. Okomona ye aza na bagarde bien. Soki azoleka na zela pepe net batu basala accident. Okokaka après 2 jours il a détourné. Mbala moko babotoli soda akomi makolongulu na commune ya Makala. Mwinde bomani les méchants. Les méchants. Mwinde zo bomana. Même soki azosala ba effort ke engeng mutu angengisaka mwinde ezali Nzambe. Soki Nzamba bomi yango ekobomana. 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 Pas seulement que mwinde ezali kobomana pamba. Pas seulement que ezali kobomana pamba. Même misère ezali koya kolanda ndekoyo. Misère ezali koya kolanda ndekoyo. Mais temeler mwinde na Nzambe ezali kongala. Na bomo ya mutu. Tokotala na Job 29. Po toyeba na ko clôturer bisika wana. Job 29. À partir ya verset 2, yokotanga mukanda nyos, et biso tozali kosuka na 6. Job azolo benin. Oh, que ne puis-je être comme au mois du passé? Na cause la net basanza elekate. Comme au jour où Dieu me gardait. Net na tango Nzamba zala ko batela ngai. Ba ozoka ke soki Nzamba bateli mutu te. Ataza na bagarde. Mutu okufaka na mbetu bagarde libanda. Ba eko pesa bango sango kaza lisuste. De ko bongisa motema na yo. Bongisa motema na yo. Job azoloba ke quand sa lampe brillait sur ma tête. Donc l'air mwinda na Nzambe ezalaki kongala likolo na Job. Ezalaki basanza malamu. Ezalaki mikolo ya esengo. Bien-aimé dans le Seigneur. Tika mwinda na Nzambe engengisa mutu na yo. Engengisa ndaku na yo. Liloboy ezo esika na ndaku na yo. Benga papa, benga ban. Yebisa bango tosenga Nzambe pardon. Totambola ki malamu te. Tokota ki na makambo esengela kokota te. Tobundisa ki bato batrouva ki grâce liboso na Nzambe. Tala lelo malédiction elati biso. Mais tokosenga na Nzambe. Ayeba na ko renouveler grâce na ye mwinda na ye ngengisa biso. Puisque awa Job azoloba nini? Et que sa lumière me guidait dans les ténèbres. Que ne suis-je comme au jour de ma vigueur, où Dieu veillait en ami sur ma tente, quand le Tout-Puissant était encore avec moi et que mes enfants m'entouraient, quand mes pieds s'est baigné dans la crème. Donc, ozomona ke na moment batu mususu bazo sokolaka na germol na mai, mais pour na Job ye makolo na yezalaki ko se baigner na kati na crème. Pourquoi makolo ya Job ezalaki ko se baigner na kati na crème? Ouais, c'est le symbole ya abondance, ya jouissance. Ouais, c'est le symbole ya kimia. Puisque mwinda na Nzambe ezalaki ko ngengisa mutu na ye. Mais awa yo zali ko boma ya yo mwinda na ko bundisa ka baboti, na ko exposa ka ba faiblesse ya bato ba précéder biso na ministère. Bien-aimé dans le Seigneur, okoya ko regretter te. Le Nzamba ko boma mwinda na ye. Likolo na bomo ina yo. Likolo na bomo ina yo. Ngana ko loba ke liloboy ezongisa motema na yo epa na Nzambe. O se repentir, o changer tamboleli. Puisque o Job a perdu ki biloko nyos.
Mais aux hommes, dans Job 42, verset 2, que je reconnais que tu peux tout. Et que rien ne peut s'opposer à tes pensées. Et après, juste, le babongo, au commande que Zamba y rétablir. Même yo peut reconnaître que l'on côté les mabazo na Zambete. So comme qui tisi na se na ngwende na ngolu, kolo koki ko restaurer yo. Na banze te pona butuna lelo to sukeliawa. Numéro na biso ezali affiché na 16 ali plus 243 82 141 32 53 ou plus 243 9 97 160 118. Et tonga na biso ezami na commune ya Lingwala. Tolobaki ezali na croisement ya Mushi Basankus. Okokuta photo ezali pe bakombo ekomami wana Assemblée chrétienne Terre Sainte. Ezali bisika ya kobunga te. Na banze te ngolu na Nzambe kozala na bino pe lilobo ye pamboli bino banso. Pe tozali kosenga na église corps du Christ sambela pona mboka. Kobelela kama kila na nkolo Christ batela mboka. Moyini atelemi na kanda makasi. Na balwa we ezali satanique ya homosexualité. Ezali déjà pression spirituelle ou ezali coexister. Au diable azolinga ko imposer na kati na assemblée nationale et le cananazela na ba élu du peuple. Mais église corps du Christ tozali na devoir ya ko bundisa ba konzite. Biso esengeli to sambela pona bango. Tozali ko senga ke moyenge meninyoso e bisanzambe atondisa ba konzi ya mboka na bwanya. Pe akamba bango malamu pour que loi ya homosexualité omo inazolinga ko imposer na mboka Congo elekate. Puisque ezali déjà makambo satana bongisi. Zambe abatela Congo makila na nkolo ebatela banda kuna bino e couvrir bino e memele bino faveur na Zambe tokutani mukolo ya lendi kolo pambo le bino bas. Amen.